Na oyemba kaka yango, bakoka na bango te. Yango moni lelo arrestation Ferre Gola, clan wana mpe bato ebele basepela. Tomonaka les boss, les patrons nde bazalaka content te. Asala bamessage ya fort ti lelo azokoyeba. Mosusu batikali basepela nde bakanga Ferre Gola. Donc obima Ferre Gola, bamosusu babeli batension. Et j'ai appris ce matin, artiste machine asali crise ya tension. Ya machine, nayebi te. Artiste machine asali crise ya tension na lobi. Azali oyeba te artiste machine na mboka na biso. Yo Ferre avivaka na babese, alinga babese apa apa, bakosala babêtises, bakesa wana miso, basala babêtises di acélébrer par rapport à nini? Toboyi kotiole, koseka litio. On n'a pas besoin d'elle. To na posa yango, bazalaki wana, bazalaki wapi? To a Ferre azali na problème, n'est-ce pas? Basalaki bamessage mabe pendant que Ferre azali na place mabe. Bango basalaki bamessage mabe ya soutien, bazalaki content, basepelaki. Sikoyo basala message wana, moto akwei na velo, aoseka na soni, nanga sepela na soni. On n'a pas to na posa babiloko wana te. Bacontinue osala makambo bango, basala bacampagne ya déstabilisation. To na posa na bango te. Batika biso, batika biso. Tala, topete, topete motoa. Batika biso calme nde tovandi, tosala makambo na biso. Batika biso, basala makambo na bango, babêtises bango, bake osala babêtises bango nde basala. Célébrer mpenza liberté na bino, azwi mpe na banini ya Tour Eiffel, tout ça. Eza bato mosusu basepelaka ya litio. Eya moto mosusu asepela, aotiola, oyebi yango te. Ya message moko indirect, yo moni osepela, osepela te, aoseka bato na sa motema. Donc basepeli te, batikaka tosala semblant neti kaka tosepeli. Tomona yango ti to na posa na yango te, to na posa, to na besoin na bango te. Bacontinue osala babêtises bango, place bakende kosala makambo na bango. Bakosala babêtises bango, babiloko yango basalaka wana. Wana mpa Ferre kosala ni andima nde Ferre bango ko bameme na poto, andii bango te. Bato balesi, balati, andii bango te, afingi bango bongo. Siko Ferre atika papa, toyebani, toyebani papa te, toyambe mpo ana aloba nini? Aloba ndiko ya nini? Aza eloko ya bakise mpo na biso. Eh papa, totika, tovanda ngo papa. Merci, fidèle internaute. Nango eza bango bayebi. Donc biso oyo ezalaki important, tomona Ferre Gola bima. Oyo ezalaki important, Ferre Gola reprendre baactivité na ye. Yango nde Congo bato bazozela. Mais wana mosusu mwa tokota badétails te, parce ça ne concerne pas. Mpa nayebi na mpe na maîtrise yango te, ni moto ya bureau, motu moko tayebi makambo oyo, parce que ya makambo ya famille na ye, familiale, ya vie privée na ye, oyo etali biso te. To na droit ya maloba sur yango te. Donc bato bana maîtrise ya dossier, ce sont des avocats. Bango bayebisi biso ke non, bango bayebisi biso d'ici le 15 artiste akobima. Bainformaki biso, tomonaki na bapage officielle yango mpe. Tolobaki d'ici le 15, mais bakomi te ke raison ezalaki boye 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 boye. Balobi yango te. Là eza réservé mpona bango na secret ya mosala bango basalaka. Mpona liberté na ye, baavocat kasi balobi nini? Est ce que Ferre Gola kozongela baproduction na ye comme il faut, to bageler nanu mwa moke, to mpena ndenge nini? Bon, pour ce toyebi ke l'artiste, ndenge abimi boye, phase ya temps apema moke. Mpe soki apemi, arépondre d'abord baactivité oyo ezalaki prévu na niveau Europe, c'est-à-dire batournée médiatique. Après la tournée médiatique, azalaki na baclip oyo faut asala album Dynastie. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure où vous avez biso. Bienvenue sur DKM Flash Télévision, c'est votre émission Pyramide culturelle avec votre humble présentateur Christian Tongo, lieutenant de la presse, qui est devant vous pour présenter cette émission. Et j'ai dit aussi un grand merci na abonné, surtout au penza baza ko pesa biso toujours confiance, na ndenge baza ko s'abonner, na ndenge toujours baza ko liker vraiment na ba vidéo na biso. En tout cas, ça nous fait vraiment énormément un grand plaisir. Et sur ce plateau aujourd'hui, je reçois Fiston Frappe moko il y a Jet Set, il y a Ferre Gola Jésus de Nuance. Toyebi que depuis hier, Ferre Gola Jésus de Nuance azalaki déjà libéré. Et à travers cette émission, tongabna tobeta penza masolo na Frappe, toyeba comment makambo yango mpenza eza komarcher. Mais avant tout, je salue le chef de l'entreprise, hein, David Kanyama depuis les USA, ye aza kolanda nga ce net moment. Et à la réalisation, je vois 2M Vision, Dieu merci, Mayemba, qui assure la réalisation de cette émission. Je profite aussi de dire un grand bonjour, hein, à celui qu'on appelle Sadi Michel, Balobi Flat Hotel Résidence Miniville, sur route Matadi, à Remundabi, Balobi, Namonga Fula, Flat Ezaka Moko, Flat Hotel Résidence Miniville, avec le boss Sadi Michel. Je vois aussi Bianco Ngantui, hein, papa Nachacha, qui est aussi branché, à train de suivre cette émission. Et je salue aussi Christian Koumwamba, hein, Christian Koumwamba de Stéphanie Mara depuis Italie. Il est pas ça vraiment branché, en train de suivre cette émission. Bobo Kisenda, Maison Palme d'Or. Il est bosani été. Et je salue aussi Dadine Tombo, hein, Motema Monique Njola Meso. Na Johannesburg, bango mpe baza 5 sur 5 connecté sur DKM Flash pour suivre cette émission. Comme je l'ai annoncé sur ce plateau, je suis avec l'un des Gaulois, l'un des communicateurs ya Ferre Gola. Lui, c'est Fiston Frappe, né dans le but Robert Solo concernant libération ya Ferre Gola. Il est déjà à côté de moi. Na opc déjà ba salutation ezalaka. Bonjour, Fiston Frappe. Ouais, bonjour, bonjour na bandeko tout oyo bazolanda biso sikoyo partout bisika bazali. Ça dépend pas ba heure oyo bazozwela biso. Napesi bango bambota trop. Donc voilà, nous sommes là, toza wana toujours mpona Ferre Gola, capi de la musique, voilà. Vraiment, Fiston Frappe, ndenge tozwi yo mpena lelo parce que toyebi actualité, message esengo eza libération ya Ferre Gola. Baimpression na yo eza nini par rapport ya libération Ferre Gola azwi? Parce que ça date, ça fait vraiment longtemps oyo ma tomakanki Ferre Gola, epesaki mpe bamosusu mpe pasi, mais lelo aza libéré. Baimpression na yo eza nini ntango ozwi nouvelle yango? Sentiment de joie d'abord, parce que premièrement kozanga moto bomesana na ye esalaka toujours pasi. Alors ça fait un bout de temps oyo toza toyoka su mongongo ya boss te, omona ye lisusu te. Étant que bahumain, ça fait mal. Donc sentiment eza que papa azongeli biso nano na ndako, parce que azalaki na biso so ensemble te, azongeli biso. Et puis avec baémotion, parce que bato balobaki ebele concernant absence na ye. Bato bakondanaki ye na bandenge na bango, bato balobaki, bakoki koloba na ndenge na bango, mais Nzambe asali mpe justice na ndenge na ye. Yango moni lelo toza fier, Ferre Gola lelo kozala na biso ensemble. Donc ntango j'ai appris ça le matin, nazalaki vraiment na sentiment et puis avec de larmes aux yeux aussi. Sentiment so eleki ti mai ya miso ekitaka kaka. Donc sentiment nde ebimisanga mai ya miso, komonaki papa est là, papa est de retour, voilà. Merci, Frappe. Tokende mpena na kati émission na biso kaka ndenge ezalaka. Tomoni bafoto ecircule, Ferre Gola en t-shirt rouge. Est ce que eza vraiment ye oyo tomonaki libanda wana? Parce que toyoka baspéculation ezobima, mosusu baloba eza ye te, aza ne libéré te, tout ça. Est ce que eza vraiment ye oyo tomonaki libanda na bafoto wana ecircule? Bon, nangi na signale d'abord na bandeko nyonso baolanda biso, bavideo oyo bomoni Ferre Gola na t-shirt rouge, eza Ferre Gola, mais eza video ya lobi te, eza video te Ferre Gola balibéraki. Non, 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 eza bavideo ya kala, bavideo ya kala, bato baactualize yango. Alors Ferre Gola kobima bisika azalaki, kokende directement pane na ndako. Donc mutu moko te azwa akangi Ferre Gola photo lobi ni video, personne, j'ai dit. Donc bavideo omoni ezocircule na internet eza bavideo ya kala. C'est bien, eza Ferre, mais eza bavideo ya kala, ndenge akenda nde batour na Paris, akenda nde na Paris e bavideo ya kala nde bato baactualize yango, mais eza video ya lobi te. Nazobeta setela bandeko tu bootala biso, eza video ya lobi te, eza bavideo ya kala, baactualize yango lobi. Ferre Gola ntango abimaki, kokende mbala moko na ndako, moto moko azwaki photo te ni video, j'insiste. E nazoyebisa bandeko nyonso baotala biso, samedi oyo moto nyonso wana besoin omona Ferre Gola, c'est samedi déjà. Ferre Gola ozala otambola na Paris mobimba, na Paris eyinda mabe samedi oyo. Donc à partir déjà baprès midi wana, Ferre Gola kotambola makolo, azala bachâteau rouge, akokota bachâteau d'eau, akotambola makolo na kati ya Paris wana samedi oyo. Alors bandeko nyonso wana mposa komona video na ye, ozwa ye photo. En tout cas nabengisi bato tout samedi, tokotambola wana mpona nyonso ya besoin komona Ferre Gola. Donc yango na ngai na insiste bandeko nyonso, mais oyo bomona wana eza yango ya lelo te. Moment balibéraki Ferre Gola, eyaki na motu moko te azwaki photo, video moko esalami te? Mais bandeko na ye, bafrère na ye, bakangaki photo te, bazwaki ni video, ocomprendre? Parce que ya ndeko na bango, eza makambo na bango ya famille. Donc baleki na bango, ntango abimi, bandeko na bango ntango abimi, bazwi ye mbala mo, bakotisa mutuka, bake mbala mo na ndako. Ferre Gola ake kose reposer na ye. Donc video moko eza te o photo abengaki Ferre azali place basalaki escale. Non, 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 nazobetela yango se te, bato balongola eloko wana motu na bango. Merci, Frappe. Mais bainternet mpe bazolanda biso vraiment de partout. Bavoka balobi nini? Kasi yo mpe atake moko ya bacommunicateur ya Jet Set, cause mpenza ya arrestation ya Ferre Gola oyo bata nyonso to asali place wana ezalaki di ya kwa? Bato bayebi yango kaka bavoka. Biso nyonso tospécule kaka. Vraie cause to vraie raison eza réservé na bavoka ne, parce que ya problème familial privé oyo etali biso te mpo toloba yango. Donc bavoka na ye babomi mpo eza makambo ya famille, vie familiale, baexpose yango te. Bien qu'aza artiste, vie familiale na ye eza réservé mpona bango bavoka na ye. Alors biso tokoki kospécule, tokoki koloba oyo tokoki koloba, mais vraie raison, vraie cause nango eza Bango bayebi. Donc biso oyo ezalaki important, tomona Ferre Gola bima. Oyo ezalaki important, Ferre Gola reprendre activité na ye. Yango nde Congo bato bazozela. Mais wana mosusu mwa tokota badétails te, parce que ça ne concerne pas. Pa nayebi na mpe na maîtrise yango te, ni moto ya bureau, motu moko te ayebi makambo oyo, parce que ya makambo ya famille na ye, familiale, ya vie privée na ye, oyo etali biso te. To na droit ya maloba sur yango te. Donc bato bana maîtrise ya dossier, ce sont des avocats. Bango bayebisi biso ke non, bango bayebisi biso d'ici le 15 artiste akobima. Bainformaki biso, tomonaki na bapage officielle yango mpe tolobaki d'ici le 15, mais bakomi te ke raison ezalaki boye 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 boye. Balobi yango te. Là eza réservé mpona bango na secret ya mosala bango basalaka. Et mpona liberté na ye, baavocat kasi balobi nini? Est ce que Ferre Gola akozongela baproduction na ye comme il faut, to bagele nanu mwa moke, to mpena ndenge nini? Bon, pour ce toyebi ke l'artiste, ndenge abimi boye, azwa temps apema moke. Mpe soki apemi, arépondre d'abord baactivité oyo ezalaki prévu na niveau Europe, c'est-à-dire batournée médiatique. Après la tournée médiatique, azalaki na baclip oyo faut asala album Dynastie, faut asala baclip. Yango arépondre yango. Oyo nayebi nano yango wana, arépondre yango. Après wana nde bakoannonce biso jour officiel oyo Ferre Gola kozonga Kinshasa, et puis baconcert mosusu oyo ezalaki prévu na calendrier na biso. Et puis tokoya wana mpona koloba ke jour boye tokobeta na mboka boye, tokobeta bisika boye, bisika boye. Mais pour l'instant, artiste ndenge abimi boye, toza na programme moko te oyo etali production. Donc nde abimi boye, faut attendre ya kopema, et puis il faut areprendre mosusu bacontact na mosusu, baengagement azalaki nango, bameka mpe kosona na manager na ye compris, bayeba ndeni bakosi mettre fin, bakokale sur badate mpona korépondre baactivité oyo etikali. Donc biso taki bacommunicateur, tokoya mpona koinforme lisusu na bafan ke tala programme eza boye, tala eza boye, tala eza boye, tala eza. Mais pour l'instant, bandeko bazala calme, bazala satisfait. Artiste ya bango aza déjà libanda et makambo nyonso ya dans les bons. Arrivé na ye na Kinshasa, nanu mpe eza annoncé te? Eza nano annoncé te. Biso kaka tokoannonce. Motu moko te to page moko esabino te Ferre Gola koya le 10 to le 15 to le 25. Personne, motu moko te. Biso nde tokoannonce yango. Tokoya, bayesa biso frappe gouf ibula kingani kingani, boloba boye, boloba boye, formation eza boye. Tokoya, tokocommunique ke désormais jour boye artiste azoya, bose préparer boye mpona koyamba ye banini. Donc badisposition nyonso ezala en place pour que to recevoir artiste na biso jour aoya. Mais bandeko na biso oyo naosenga na biso, tozala déjà prêt, parce que ezala mosika te. Ferre ozala na biso na Kini, baza déjà na Paris, parce que Kinshasa mboka na ye. Donc bato bazalaka après. Ouais. Comment se comporte alors Dynastie? Dynastie ekende mpena ndenge nini? En tout cas Dynastie, en tout cas ondire kutu batumona bagaulois na absence ya Ferre Gola. Dynastie bazoconsommer yango esu ya kosakana te. Donc absence ya Ferre Gola esaliki bafan na ye bayoka esu artiste na bango bien. Ferre Gola alobi eloko moko: "Mes œuvres parlent à ma place." Donc absence na ye, baœuvre na ye nde ezalaki na place. C'est comme si l'artiste était là. Bato baconsommer ka album na ye, baconsommer ka album na ye na place na ye. Donc album s'est comporté très bien pendant ce temps ya absence ya Ferre Gola. E ndenge abimi boye, eke continue soki koconsommer sur plus que, parce que ye moko aza sur terrain, pa ye moko so acontinue kosala promotion album na ye. Donc pendant ce temps, en tout cas toconsommer album na biso très bien. Dynastie, toconsommer yango très très bien. Donc il y a pas de souci, il y a pas de souci. Vraiment frappe, merci. Toza na kati ya pyramide culturelle, tokende mpena malembe. Mais eloko moko ya esengo, tomoni moko mpe oyo mpe balanga nzembo na biso mpe asalaka mosala ne bien na nkombo ya Miel de Son. Miel de Son a rendre hommage na Ferre Gola oyo asali acoustique moko adénommé yango "Force à toi Ferre Gola". Esalaki bino ndenge nini, bagaulois, ntango bomoni Miel de Son asala oyo asali wana? Oui, ça nous fait plaisir, hein, parce que tondimaki tondi, bon, c'est un artiste d'abord, un bon chanteur mboka na biso oyo ye mpe adéfendaka bonne cause oyo eza koyemba. Et l'artiste Miel de Son aprouvé biso ke aza bon chanteur, ayembi mpenza, parce que kointerpréter nzembo lokola 100 kilos, c'est pas facile. Eya nzembo oyo baartiste ebele bameka yango, bakoka yango te. Mais Miel de Son a osé ya kointerpréter Ferre Gola. Non seulement nani nini nzembo wana, mais ezali banzembo mosusu Miel de Son alandisi ye na kati interpréter Ferre. En tout cas, c'était bien. Topesi ye bamerci ya trop. Et c'est un chanteur oyo alakisi biso ke na royaume ya bakunga, ye mpe aza prince, oyo Ferre Gola aza roi. Donc en tout cas, félicitations à Miel de Son. On est là, biso mpe tokotia au poids, tokosoutenir yo, parce que toyebi ke ozalaka mpe vrai vrai, osoutenaka bonne cause. Donc merci na ye. Aza ye moko te, bato baza ebele, hein. Bato baza ebele oyo bayembi. Tomoni Patrick Beckham, tomoni Celeo Scram, badeplique Pomba Nuance, baimmortaliser Ferre Gola, bayembeli nzembo ya liberté, libération, pardon. Osanti mpe ke non, eza bien. Toza na mpona soutenir baartiste oyo baza vrai na biso. Donc voilà. Mais na bato baimmortaliser Ferre Gola, bon, la plupart tomoni kaka bana Wenge. Pourquoi kaka bana Wenge nde motu baimmortaliser Ferre Gola? Entre autres tomoni Patrick Beckham, ye mpe aza mpe mwana ya Wenge, Celeo Scram, Minio Abraham. Pourquoi kaka tomoni Nono Fuji? Pourquoi tomoni kaka bana Wenge nde motu bazwi likambo yango? Pourtant mpe Ferre Gola mpe aleka mpe na Quartier Latin, mais na Quartier Latin tomoni part moko te. C'est dit à quoi? Ça dit Wenge eza clan, Wenge eza force, Wenge eza musique na biso. Wenge moto edirige ndule lelo. Clan Wenge eza na clan moko te eza likolo ya clan Wenge, eza te. Wenge eza famille, Wenge eza unité malgré baguerre d'esprit, malgré baguerre, mais ya un temps basanganaka mpona bonne cause. Ça, c'est Wenge. Yango moi balakisi force na bango, baleki na ye, bandeko na ye balakisi force na bango envers ye, parce que Ferre Gola lelo aza mwana suka na clan Wenge, na génération aza mwana suka clan Wenge. E Ferre Gola mwana suka oyo baclôturer clan Wenge. Na nsima Ferre Gola, baleki, bacousin, bacousine, bana tata mwasi, bana bapapa leki, bana babimi bimi na nsima na bango. Donc bango tu basoutenir dernier fils ya bapapa na bango. BaFerre moto aclôturer libumu ya Wenge oyo babota bana Wenge wana tu. Alors bana Vensoni, bana Papa Chéri, bana ya Emile Alias, bana ya Vieux Blaise Bula, bana Didier Masela, bana bango tout oyo baboti boti boti boti, basoutenir papa leki na bango, mwana suka na mwana suka bapapa na bango. Yo bango tu baza koencourager ya na bango, papa leki na bango, papa leki, mwana suka bapapa na bango. Donc yango moni clan Wenge, clan mosusu basala te. Bo basala mpo ani te? Ferre alekaka, Ferre aleka koleka, mais Ferre azala azalaka mpenza mwana ayaka kaka coup de pouce ya tokobe yango, ayaka kotia coup de pouce na ye, mais azalaka le bienvenu te na Quartier Latin. Ferre azala le bienvenu na Quartier Latin te. Batonga ye, bato ebele basepela te, bato ebele balongwa. Oui, bato ebele basepela te arrivé Ferre Gola na Quartier Latin, à part ye mo le patron oyo azalaka content na arrivé na ye, parce que via abosser, alingaka babosser. Mais arrivé à Ferre Gola, bato ebele balongwa, basepela te, parce que ebike oyo aye aza professeur, torisquer tozwa cours. Donc vraiment tomilongole yango mpe baartiste ebele balongwaka, baza ebele, baartiste ebele balongwaka na moment wana oyo baFerre Gola, soit disant Ferre Gola, otia bango mal à l'aise mpona koyemba kaka. Yango bakoka na bango te. Yango moni lelo arrestation Ferre Gola, clan wana mpe bato ebele basepela. Tomonaka les boss, les patrons nde bazalaka content te. Asala bamessage ya fort ti lelo azokoyeba. Mosusu batikali basepela nde bakanga Ferre Gola. Donc obima Ferre Gola, bamosusu babeli batension. Et j'ai appris ce matin, artiste machine asali crise ya tension. Ya machine, nayebi te, artiste machine asali crise ya tension na lobi. Azali oyeba te artiste machine na mboka na biso. En tout cas kombo na ye nde na kotanga te, mais artiste machine asali crise ya tension na ntongo ntango aki Ferre Gola abimi. Crise banzembo na ye, banzembo na ye te, mais nayebi kaka asali crise ya tension na ntongo parce que afinansaki bambongo na ye. Ferre Gola azala bloqué. Alors esali ke ntango akoti kuna, Ferre Gola, ntango abimi, asali crise ya tension. Nde moto adébloqué bino? Te, moto ya machine ya afutaki mbongo mpo abloquer Ferre. Ferre azala bloqué, afinancer baavocat, moto ofa azala kuna, vana na kuna banini. Nzambe asali justice na ndenge na ye. To Ferre Gola abimi, asali crise ya tension. Machine yango mpa kanga bino? Machine akanga biso ndeni? Kanga bino makasi. Ti ya kokanga biso te, ye aza moto machine te. Yaka ntie tozalaki bloqué, patron afinance mbo bike, t'inquiète, tobloqué. Ah, moto tokangi awa 3 ans. Yo moi bato nde balekaki ba 3 ans, mosu abi 10 ans, bayaki si mosala ezalaki mission accompli. Mais Nzambe asali justice na ye. Basituka boye, oh, na ntongo alamuka kaka boye, internet eyindi nani? Ferre abimi, bak appliqué crise, ana réanimation. Oyebi te, ana réanimation. Hôpital ya mikili, ana réanimation. Donc voilà, donc biso toza bien, tosala mosala biso. Wenge eza clan, basoutenir mwana suka bapapa na bango abimi e baza fier. Yango bana Wenge bazoyemba yemba, babana Wenge, bakoka Wenge, bakokololo bawenge bazoyembela papa leki na bango. Message ya Olivier Chimanga, ntango apesi, ntango ayoki Miel de Son, alobi mpe sur Ferre Gola, bino bagaulois bozoko mpena nini koyoka Chimangalogie? Vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Nalobango kala. Ferre Gola lobo bokofinga, bokosala ndenge nyonso, ndenge katimini, mais la vérité finira toujours ya kobima. Yango moni lelo Chimanga ye moko abi kointerpréter Ferre, totika baje eza kointerpréter Tabu Ley, bagrand Kallé, bagrand chanteur bakati ne bana. Ferre abi kointerpréter Ferre eza blague te, malgré Ferre miel asango miel, mais eza blague te. Donc Ferre Gola moto baje te na mboka oyo. Yango omoni komba na ye eza kaka mpona koyebi koyemba. Komba ndenge yango wana, c'est tout. Koyeba mosala na ye, yango ebundisaka ye pa bato. Donc mboko bato bangolinga bato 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 baexiste te, bo bayebi bato nyonso ozala bafutere. Loka Ferre aza wana, adérangeaka bato ebele, voilà. Sikoyo neti na bagrand leader wana, Bagrand leader, leader nini otaki vraiment cœur na ye epai ya Ferre Gola pendant bamoment dur oyo Ferre Gola passé nango? Tomoni vieux Koffi Olomide, tomoni vieux na biso Adolphe Dominguez, tomoni bapapa chéri, ouais. Baleader mosusu amoni Vincent epa alobaki, alobaki après. Ah, bagrand leader oyo namoni bango wana, bagrand leader mosusu bazalaka. Wata, message ya Wata Sirenel mpe ezalaki te? Wana bajeune leader, wana bajeune leader, bagrand leader te. Te, wana tolongo na nini étape wana. Sikoyo kiti na bajeune leader, Wata mpe asalaki message, babina file, baibrator, badéplique mpoma nuance. Tomonaki babekam, bamiel de son, basalisi bamessage. Mpona soutenir Ferre. Mpona soutenir Ferre Gola. Tomoni bamessage eyaki, bavila biso baloko akanza, bagrand leader basali bamessage, bagims basali bamessage, badaju basali bamessage, banathalie Makoma na obosana ye. Nathalie Makoma asali message, ayembi même Ferre. Basali bamessage, banazar, bataik, tomoni bacharlotte Dipanda, baartiste ebele ya Afrique basali bamessage, voilà. Vraiment toza surpris lobi komona Kisi Nzora azocélébrer mpe liberté ya Ferre Gola. Bagola botrouva ngo ndenge nini? Eloko eza epesanga kanda. Kisi Nzora. Eza epesanga kanda, toboyi na biso, toboyi bahypocrisie, toboyi bahypocrite. Biso Ferre alingaka bahypocrite te, biso olingaka bahypocrite te. Tolingaka biloko monde wana, eza monde na biso te. Oyo eza Wenge, papa. Babiloko babétise yango, babese yango, babiloko basala, bakosala place basala yango. Batika biso, batika biloko. Biso olingaka biso bapapa mbala te. Na ngai na osilika nango makasi ye so nakutene na ogaze ye. Babiloko yango biso basala yango, baorchestre yango bakenda kosala biloko yango. Biso bapa Ferre moto babiso te. Yo mo Ferre avivaka na babese, alinga babese apa apa. Bakosala babétise ya baorchestre wana, miso basala babétise di acélébrer par rapport à nini? Toboyi kotiole, koseka litio. On n'a pas besoin d'elle. To na posa yango, bazalaki wana, bazalaki wapi? To Ferre azali na problème, n'est-ce pas? Basalaki bamessage mabe pendant que Ferre azali na place mabe. Bango basalaki bamessage mabe ya soutien, bazalaki content, basepelaki. Sikoyo basala message wana, moto akwei na velo aoseka na soni, nanga sepela na soni. On n'a pas besoin, na posa ba biloko wana te. Bacontinue osala makambo nango, basala bacampagne ya déstabilisation. To na posa na bango te, batika biso, batika biso. Tala, topete, topete moto awa. Batika biso calme nde tovandi, tosala makambo na biso. Batika biso, basala makambo na bango, babétise bango, bake osala babétise bango nde basala. Célébrer mpenza liberté na bino. Eza bato mosusu azwi mpe na banini ya Tour Eiffel, tout ça. Eza bato mosusu basepelaka ya litio ya moto mosusu asepela, aotiola, oyebi yango te. Ya message moko indirect, yo moni osepela, osepela te, oseka bato na sa motema. Donc basepeli te, batikaka tosala semblant neti kaka tosepeli. Tomona yango ti to na posa na yango te, to na posa, to na besoin na bango te. Bacontinue osala babétise, bapesa bakenda kosala makambo na bango. Soki Sinzora intégré jet set, esa bino ndeni? Po aloba nini? Alobela Ferre. Alobela Ferre loba nini? Ye boloba, ye boloba te, oloba nini? Aza bon parleur te. Eh papa, yo moko koloba Ferre eza blague. Bakoloba baetino nde asa bakati bilamba, atiki ya mutakala, babétise wana, ba ce sont des bêtises. Biso biloko wana eyalaka te. Biso Ferre abeyaki papa Hervé, baza bapapa Hervé, bapapa Wemba, bapapa Tabulei, babengaka bapapa. Ferre Gola abengaki na kombo te papa Hervé. Akosala biloko ye bajeune leader na bango babenga wana bako baartiste, babenga wana bakombo babuzoba na balingaka buzoba. Ferre aza papa responsable, père des enfants. Taka moto andimi kosouffrir mpo na bana oyo ovanda okata ye bilamba, osala babete buzoba pembe na Ferre. Aza yo mona biso osala buzoba wana. Bagola bosepeli yango te? Tosepela yango mpe mpo ya nini? Biso otindi ye to na posa nango, basala baémission na bango déstabilisation nde bamesana. O papa, basala makambo na bango, to na posa nango te. Batika biso calme, to na posa nango te, toboyi. Nga taki le père de la révolution, toboyi, naboyi yango. Longwa ti lobi, naboyi. Nga na banda kombo mpo na bango wa ngai Fiston Frappe, na banda kombo oyo mpo na bango. Oye combien d'année bango bazwa mpona déstabiliser Ferre? Combien d'année bango basangana mpona kofinga Ferre? Combien d'année basala baémission mpona konuire vie ya Ferre na mboka oyo? Ngai Fiston Frappe, naya mpo na bango. Asa biso basamba pa pamba te. On connaît bien l'histoire. Biso osala biso ya pa pamba te. Ngai natelemela bato na banda kombo mpona baclique na bango wana tout. Bakosala babétise bango, babiloko wana basalaka wana wana mpa Ferre. Osala andima nde Ferre. Bango ko bameme na poto, andii bango te. Bato balesi, balati, andii bango te, afingi bango bongo. Siko Ferre tika papa, toyebani, toyebani papa te, toyambe mpo ani aloba nini, aloba nini, lokola nini, aza eloko ya bakise mpo na biso. Eh papa, totika, tovanda ngo papa. Merci fidèle internaute, toke mpena malembe malembe na suki émission na biso. Je profite aussi de saluer Christopher Mokesho au Plaza branché, azolanda biso, Medi Baka na Wambu na Angola, bango mpe baza très très branché, na Platini Kibeti en train de suivre cette émission. Frappe, sort ya Robino Mundibu eza ndenge nini? Nayebi ye te. Oh. Aza na guerre, aza na problème sérieux na DJ KP, aza na problème sérieux na DJ KP. Nayebi ye te, aluka DJ KP. Papa Chico, oyebi ye te? Babunda na DJ KP, aza na problème sérieux na DJ KP ya musicien te. DJ KP aluka, aza na problème sérieux, boyebisa ye DJ KP aza balu basala guerre na DJ KP. Yoluka guerre na Mundibu to nini? Aza nani? Non, aluka nde guerre na sens atika bandeko na Victoire, atika baleki na Victoire mo otelenga bango, bareserve bango, obela bamituka gambela mponga bi kuna, akipa bango te. Sikoyo na monde ya kosala nini? Aza na problème na DJ KP, na oloba bango bien, aluka guerre na DJ KP fara fara, to ndima biso oyo osala nini? Nayebi ye te, aza problème na biso makambo nini? Bon, bafongola bachampagne, basepela ti to afere bakanga ye, bamona bayaki, c'est fini, bazwi espace. Leader na bango asali crise, attention, ye asala crise estomac, asala crise estomac, bazela na esi te na mboka oyo. Ferre abe bakobela motu, bakobela motu ya solo. Tozali a opesaka raison. Vraiment fidèle internaute, tokomi na biso presque na suka émission na biso. Ndenge nabaki, tokoyamba Frappe mpo tolobela juste baactualité eza ya Ferre Gola concernant na liberté na ye oyo azwi. Frappe, tokomi na biso na suka, nayebi te mot de la fin na yo, soki koadresse yango na bainternaute na balandi biso na kati ya DKM Flash Télévision. Merci bandeko tu bolandi biso, toza toujours ensemble. Papa Hervé déjà libéré, toza wana toujours mpona kopesa bainformation ya source mpe ya vrai na oyo etali artiste na biso Ferre Gola. Bozala toujours branché, bosala biso confiance nde bosala biso, bocontinue koconsommer Dynastie, bocontinue kosomba Dynastie. Yango wana eza mission na biso, mission na biso nde tolaka papa Hervé, topesa disque d'or, tokende yango ntina suka, topesa esala biso bien. Yango ezaka message clé na opesa bino. Mardi, jeudi toza na répétition na biso, ezocontinue toujours nsima Palais du Peuple chez honorable, toza na partir ya 14 heures, toza wana. Merci, napesa mbote. Merci na les boss Kofa Mamboni 5 étoiles, mobala mama Florence Lobaki, couple social. Merci na ve na ngai mema Kabi Scofield. Napesi merci na Yannick Kainga, la monnaie invisible. Napesi merci na mama Lanita la Gabonaise, merci na mama Abeden, merci na Jessica Jenga London, nakoki kobosana te la joie diakese de moi. Merci na mama Béatrice Mutombo, merci na mère double. Napesi merci na mon vieux Janis Tantunga Poto Banga Muchuri, merci na vie na nga Loboko Mbenga, merci na Blanchard et tous les Américains propres. Napesi merci na Orsini Lumene, napesi merci na Charlie la page ya bourse européenne, napesi merci na vie Doudou Kamalanda moto moko bien, napesi merci na vie na ngai Edo Muzamba l'intouchable, puis via petit na ye. Nakoki kobosana te vie na ngai Besino Bilele, Ligue des champions, Trésor Pembele l'imbattable, Lasconi Mbunza, napesi yo bamerci ya to. Nakoki kobosana te Papi Sapo, chef de ville na kati ya Paris, petite sœur propre Berti Sarla Basola 8000 km yo oyebi. Napesi yo bambota trop na bandeko tout bozwi ta kolanda biso, toza toujours ensemble. Ferre Gola aza wana déjà libéré, toza na toujours mpona kosala mosala. Et merci na yo na invitation na yo, na kozala wana toujours permanent au cas où besoin ezali, toya toujours kosala mosala oyo tosalaka toujours mpona papa Hervé Ferre Gola. Na bosi TV na nga Lenton Kuka, napesi yo bambota to o petit na oyo oyebi. Merci. Contact ya te? Plus 243 89 95 54 174, plus 243 89 95 54 174. Nabosi inter opesa mbote na Jos Dodo Masakidi, eh, Joséphine depuis Boma, napesi yo bambota trop, mwasi kitoko na Boma wana, napesi yo bambota trop. Donc on est ensemble. Merci Frappe, merci. Nakobosana te towana Lydia GB. Lydia GB, Nadia GB. Gros bébé de la presse. Donc botikela ngai, bozwa nyonso me botikela ngai, batikela kaka Nadia na ngai. Merci beaucoup na mpe na muyaka solo so héritier Ibula beta biloko, nakobosana te BG Manda tata libandi ya soi. Donc voilà, merci beaucoup. Merci d'avoir répondu à mon invitation. D'ailleurs, l'actualité ezali prochainement, tozano sous na plateau pour partager kaka ndenge ezalaka. Merci na ba internaute nyonso surtout baki branché en train de suivre cette émission. Et j'ai dit aussi un grand merci à mon réalisateur Dem, Dieu merci Maemba qui était derrière la caméra. Et merci aussi au chef de l'entreprise, hein, David Kanyama. Et merci aussi à celui qu'on appelle Sadi Michel. Sadi Michel et balobi Flat Hotel Résidence Miniville, balobi na commune à Mont-Ngafula, c'est Mundabi, juste ozokende nzela Mitendi, Kasangulu, balobi na Mundabi Flat ya moko place wana, Flat Hotel Résidence Miniville, balobi cadre bien pour na bino bana poto, hein, bolingi ba séjour na bino, o passer vraiment ba très bon moment na ba condition bien et olia bien, olala bien, balobi pe espace vert eza wana pour ba manifestation na bino nyonso. Donc endroit ezalaka moko na Mont-Ngafula, Flat Hotel Résidence Miniville. Là aussi je vois Bianco Ngantui, hein, papa na Chacha, na PCP, bah, grand merci pour l'assistance na ye de loin, de près, ndenge aza kopesa biso toujours. Merci aussi à celui qu'on appelle Francine Simpi, hein, balobi mama lourde, mwasi Nzambe ya ope. Yango wana, tokutani mbala ya nsima na numéro mosusu, voilà. Pardon, espace Mareza. Ah, Mareza, voilà, espace Mareza pe, oui, ouais. Gola bagola toalaka awa, oza na ongo loué mpona espace, ongosala barbecue, anniversaire, soirée mo spéciale, kohésite te. Toa espace Mareza awa na avenue Basakata, ex mama colonel. Okokuta gérant Moïse aza wana, meji awa yambo bien, akosola bien. Prix eza abordable, ozwango na prix ya bien, osala événement no avec sécurité. S'il vous plaît, batieli groupe ya monene industriel libanda, ata koyeke bandal mobima, mais awa ozala alimenté. Ba DJ Ali, DJ Kape oyo aza na problème personnel na artiste Nkuki, il faut bakutana, basola, balakisa na bafox et puis na DJ Curtis, baservice ya bien awa bazalaka bien. En tout cas, bohésite te, boya soit bocontacte biso, tokoyebisa bino nini bokosala mpona oya en espace Mareza. Jean-Paul Binda Mastaki na kati ya Norvège, vrai Gaulois na lelo mabe, sala eloko. Jean-Paul Binda, yo oyebi. Voilà, merci et à la prochaine.